Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu, balandi na biso nyonso, ba mama na biso kuna na Europe pe na mokili mobimba. Ya solo ba mama, toyebi ete uta lobi match monene ezali kondongwana awa na Nkamba Yeluselemi na ba mikili oyo totangi Etats-Unis, euh, Canada, Europe, Angola pe euh, Brazzaville, ya solo pe na Congo RDC. Ya solo ba mama na biso lobi ezalaki penza matata nde tolobaki ete match esilaki te nde na mokolo na lelo match eza ko continuer nde mokolo na lelo nde tata mokonzi ya bule ako remettre ba coupe na ba nani oyo bakolonga nde na ntina wana tolanda deroulement ya suite ya ntintai na biso ya monene mpo na kopesa misala ya tata molimo santu maboko oyo apesi epai ya ba mama nde tosengi na bino tolanda na bokebi nyonso. Ezali biso ba mama ya Suède ba pilipili ya moke eh, yango wana eh, toye lisusu na nsinzani na biso toye mpo ete tokoka koba, tobakisi lisusu 300 dollars. Ouais, tobetela Suède maboko. Ya beto. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santo, rdc oye! Oye! Nga mama Fofana natie 100 euros. Ouais! Tokundila yandi tiala. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosanto. Oye! Bamama bateka na tembe oye! Esili nanu te oye! Nabakisi 150 euros na paroisse ya Pilote Saint-Ouen. Tokundila yandi tiala. Ba mama oye! Ba mama oye! Mama Mwilu oye! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu Saint Ouen oye Kinshasa oye Europe oye paroisse ya Saint Ouen nga mama Marianne na pesi 500 euros. Tubudila yandi tiala. Le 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 le. Kinshani ebandi. Papa Simon azotala. Biso na Eropa. Papa Simon azotala. Kinshani ebandi. Papa Simon azotala. Biso na Amerika. Lelelele. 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 Ah mama. Ah mama. Ah mama. Ah mama. Papa Simon azomona. Biso na Suède. Papa Simon azomona. Biso na Paris. Papa Simon azomona. Bakovivre lelo. Papa Simon azomona. Bamama oye! Wana tokontinue mpo na bamama na biso ya Europe. Bamama oye! Tobimi ndako ya Nzambe. Tinsani mei antike. Tokobanga eloko te. Mama Adeline, chapwa chapwa. Tozokota siko be Bruxelles. Paroisse ya Bruxelles, ski Bruxelles 500 dollars. Bruxelles oye! Oye! Tubudila ya nditiala. Na maloko kende liboso na malembe bokobetama na malembe bokobetama na malembe Okozongisa na makasi. Na makasi. bokende liboso. Mama toyembela bango tozongisa. Bamama oye, bamama oye, ngai Jo Makozo nazali koyebisa bino ete mokonzi azali kolanda bino, afelisite bino ndenge bobandaki lobi na ndenge borepondre mpe match mokolo mwa lelo. Donc ye azali prêt mpo na kopesa bacoupe na balongi. Deja lobi na information RDC moto azalaki molongi. Alors lelo Europe soki okolala oconfirme RDC soki oko maintenir poste na yo classement ndenge ezalaki banda lobi ekozala malamu mpe mpo na bino, mais résultat na fin du match. Donc ngai naza na kati ya résidence, nazali kopesa bino sango. Mbote papa. Eh, ozoka enregistre nga nayoka soni. Mokonzi na ntongo azwaki rapport ndenge bosalaki ntina heure oyo tosilisaki biso nyonso na bo bakendaki komilalisa deja na kanape te, kuna tolakisaki te. Donc alobi position na bino, alobi soki bokolonga ekozala malamu mingi. Europe mpe soki bakolamuka bazwa mpe keni ekozala mpe malamu mingi. Donc nyonso wana esali ete resultat azali kozela yango mpo ete lobi apesa keni. Donc bamama bobeta match na ndenge elongobani, oyoki ye moko azolanda. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa Joe. Likambo euti epa Nzambe. Bamama oye! Bamama oye! RDC! RDC! Mikolo nyonso na Luka bango. Europe, mama. Europe, mikolo nyonso anava, anava. Bamama oye! Bamama oye! Europe tokoto tokoto, pamba te tomoni ete bamama présidente ya RDC bavandi bavandi kimia, pamba te bazozela kaka, bazotala. Batiaki mundelu, bamoni mundelu wana bokomi te, boza mosika, bango bazopema kuna, biso tozomata, tozokima bambangu. Donc tokoto, pamba te basako oyo ozomona evandi na se oyo batyokola coussin. Tolobaki kuna na Europe, napesaki bino sango, pamba te ntango tokendaki na Kikwiti tolobaki ete adversaire bazalaki kuna te, baadversaire bazalaki te. Bamama mpo na tata Simoni Kimbangu batekaki bambinzo, basombaki bamayebo, bamisili, Bamikungu, bambondi bayaki koteka yango na Kinshasa, babulukutu. Bamama oye! Ya solo toyebi ete mama Deline azali correspondant na bino kuna, na pe bombelaki bino te, nayebisaki bino sango wana. Pamba te tomonaki ete maman Nancy Lukoka alobaka na ye mingi te parce azala na confiance na ba beret vert na ye. Alobaki premier tour batalaki, batala bana oyo babokolaki, oyo balakisi mosala soki mosala elekaki ndenge nini. Deuxième tour batali bamoni oui bakomi vraiment na capacité, bazobeta mbunda mbunda mpenza ezokende. Nde sikoyo balobi ete babeta sikoyo bango moko bakolo mbunda babeta mbunda Europe. Tokotika so ya mbunda wana ya Europe eyokana te, ya RDC eyokana. Nde na ntina wana tomoni ete match monene liboso ya tata mokonzi ya bule parce azolanda biso, tata mokonzi ya bule azolanda biso. Nde na ntina wana ba mama ya Europe ndenge tolobaka kaka tokoto tokoto tokoto, RDC oye, Europe oye. Kombo tata ya mwana pe tata molimo santu Europe oye Europe oye ngai mama nana mama presidente na paroisse ya Ilford naye kobakisa 1000 dollars. Tubudia yani tiala. Oui, chambre! Ilford oye! Ilford oye! Europe tokoto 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 écart eza tellement musika tokoto tomonaki mama chocolat coussin na mama Eveline la mignonne ndenge basalaki entraînement ya bitumba. Tomonaki mpe na mama ya makala balobi lelo Europe bolukaka ntintsani lelo bolukaka bitumba lelo tokobunda Europe oye Kinshasa oye. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu Europe oye bana balinga misala oye ya solo ba mama na biso toyebi ete match lobi nalobaki ete kokende liboso eza kokoma te ya solo ba mama na biso ngai mama Deli na bilokaki fièvre moko donc moyen te nalalaki malamu te mama presidente générale awuti kosombela nga kisi adelege batu souci me na minute oyo nde tozoloba boye Kinshasa ha Europe ntango tokoti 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 marquoir echange cela veut dire tokima mbangu tokima mbangu toyebi nde tosalaka mabebe toyebi ete azoloba te mo capitaine de l'équipe mo major toyebi ete yo ozalaka mama clotire ntango okokota okangi masolo toyokaki deja mama Christine de Liège esi abimaki ba mama na biso tokoto Europe totelema tolemba te liboso ya tata mokonzi ya bule tozwa coupe tozwaki deja pa mama Suzanne Kwakiadi tozwi ya mibale ya misato epai ya tata mokonzi ya bule Europe oye RDC oye RDC oye ba mama ya Europe tokoto tokoto tokoto. Mbote mama présidente. Mbote mama Adeline. Mama présidente générale, tomoni ete match ezali kondongwama awa na Nkamba Yelusalemi na miso ya tata mokonzi ya bule. Pamba te toyebi ete mama présidente générale azali arbitre pamba te bano bazali kobunda bana na yo. Mama opesa biso expert donc expression na yo ndenge bana no bazosalela misala ba sentiment nini oyo oza nango mpona ntina bana oyo ozotambwisa na mokili mobimba. Merci mama Adeline, ndenge osili koloba solo naza na esengo makasi. Pamba te kotala misala oyo ezali kosala na awa bamama ya RD ya Kinshasa, bamama ya Europe, en tout cas esengo ezali ya makasi pamba te mosala bazosala ezokomonana. Ngai nakolobaka ntango nyonso, soki moto asali likambo malamu ya kitoko, basalaka nini? Babetelaki maboko. Ngai nazobeta maboko pamba te ye moko tata mokonzi ya bule soki azosepela alobi bozopesa nge esengo na mosala bino bamama boza kosala na bapreparation ya misala na topesi bino. Soki Nzambe andimi, nani so akotelemela yango? Aza te. Donc esengo na ngai na misala lokola balamu, surtout Europe, nakotya kutu RDC nanu nsima, mais Europe ndenge balamuki, ndenge bamama bolamuki. En tout cas liboso ezalaki boye te. AFKI liboso ezalaki boye te, lelo AFKI elamuki. Toyebi monene ya mama Mwilu, toyebi ntina misala oyo tozali kosala, elobi ekomemela biso nini. Esengo ezali makasi, totelemaka ya libela na bamama Europe, mpo papa alobi ke akosala na bamama. Donc esengo makasi. Eloko nasengi na bango na Kinshasa, mokili mobimba, tika tata Nzambe Ekolo Yesu Molimo Santu bapambola bamama, bapesa bango makasi, bapesa bozwi ya mbongo, bapesa mayele, bwania mpe bososoli ndenge nini tokoki komema mosala oyo ekende kende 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 ti nkolo na yango akolobaka amen. Okay, merci beaucoup mama présidente. Ya sikoyo mpo na ntina ya baremise ya coupe, mama présidente, mpe programme oyo okopesa mpo na ntina ya bana na yo. Merci mama Adeline. Programme eza epai na nga te, eza epai ye mei tata mokonzi ya bule. Ye nde ainvitaki bamama na ye ya Kinshasa bamata, bamama na ye ya Europe, bamama États-Unis, Canada. E soki totali mpe alobelaki na bamama Angola na Brazzaville, mais bakomi te. E mosala basalaki kaka lobi, continuité ezali te. Mais baoyo bandimi yango bakóma ti lelo, eza Kinshasa, eza Europe mpe ezali États-Unis, Canada. Nde yango programme eza epa na ye. Alobaki 22 heures na heure na biso tosilisi, mais toza kozela kaka ye. Soki mpe akobima te, alobi tocontinue ti 0 heure. Eza epai na ye, programme eza epai na ye. Lokola tokomi heure oyo akopesa coupe na butu te, ekomi likambo alobi na ntongo. Donc lobi na ntongo après culte nde toza kozela tata moko. Liloba eza epai na ye, ngai nazokotie na ngai kaka. Biso tozomemile kaka liste na ndenge azoyoka ye moko aza sur place Kinshasa, ndenge azosala Europe, ndenge azotinda Angola, ndenge alobi Brazzaville, ndenge alobi États-Unis, Canada, ndenge akomona liloba ezela epai na ye, akoyeba nani oyo akozwa coupe, banani oyo mpe bakolanda na baparoisse mpo bakoka kozwa bacoupe na mosala oyo basali mpe bazali kosala. Merci mama présidente générale. Ya solo bamama na biso wana, touti kolanda programme oyo epesami na mama présidente générale, mama Rose Lukisimba Makese Rose, na ntina ya bitumba ya minene oyo euti eza kobundama awa na Nkamba Yelusalemi. Nde na ntina wana toyebi ete mat eza kocontinue. Nde na ntina wana tozolanda match ndenge eza kocontinue. Tosisi boye na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Amen. Taka maboko, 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 maboko. Bamama oye, babérets verts oye, babérets verts, tokɔta na animation. Europe emona ndenge babérets verts basalaka animation. Mama Tsokola Coussin wana, tomoni la mignonne mama Makala kuna afiniki liputa. Totelema, tokɔta mpo na animation, topesa bamama makasi bakɔta mpo na ntina ya mosala. Bamama oye, bamama présidente oye, okende liboso. Bakobetama na malembe. Tokozongisa na makasi. Ah? Tokobeta Betama na malembe. Tokozongisa na makasi. Bakotutama na malembe. Bakotutama na makasi. Kende liboso. Kende liboso na malembe. Zonga nsima. Zonga nsima na malembe. Kende mopanzi. Kende mopanzi na malembe. Mopanzi mosusu. Mopanzi mosusu na malembe. Sala fiere. Sala fiere na malembe. Ya solo bamama na biso wana toza kolanda animation oyo eza kosalama epai ya bamama presidente ya RDC mpo na ntina kaka ya kopesa lisusu bamama ya Europe sentiment ya kosala makasi, boni boni te na Canada, boni boni te na Etats-Unis, boni boni te na Angola mpe Brazzaville. Ya solo bamama, tomoni ete mosala ya tata Simoni Kimbangu ntango ekondongwanaka na Tshintshani nde modele boye nde ekosalemaka. Bakotutama na malembe. Bakobetama na malembe. Okende liboso. Kende liboso na malembe. Liboso lisusu. Liboso mosusu na malembe. Okende na nsima. Zonga na nsima na malembe. Okende mopanzi. Mopanzi mosusu na malembe. Mopanzi mosusu. Mopanzi mosusu na malembe. Osala fiere. Sala fiere na malembe. Osala fiere. Sala fiere na malembe. Beta nzango. Beta nzango na malembe. Beta nzango. Beta nzango na malembe. Komona beta nzango. Mama Mwilu azalaka kolo lopango. Oh, mama Mwilu. Azalaka kolo lopango. Azalaka. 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 Mama ye. Oye. Azalaka mama Mwilu. Azalaka kolo lopango. Azalaka. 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 Mama